Oyo efongolaka ba porte ya benediction anva tokota na kati na mateyi. Nzambe azwa lokumu. Toyebi yango ke mokolo na mokolo tozali kozonga na seminaire na biso kaka oyo tozali na yango ya deux mois et demi oyo ezotalisa biso ke tokosuka mpe na deux mois et demi te Tozali bato ya ko continuer tant que biso bato toza na bomoi mikolo na mikolo toko continuer pe kopambola Nzambe aza na bomoi. Na yango nabondeli Nzambe lelo papa Israel asali aza elongo na biso te yango wana boyoki mama Kiese azui parole na tongo ya lelo. Nabondeli Nzambe eternel a Dieu de gloire Saint Esprit Yahweh makasi ya ba oyo balemba ezali yo Nzambe na lola o lokumu napesi lisusu epai na yo Nzambe ya busantu mokambi malamu kumbama sanjolama netolama ozali Nzambe likolo na nyonso moyengameni monoko ezala ya ngai maloba kowuta epai na yo Nkolo Yawe Molimo Mosantu akamba moko na moninga na kati na esika oyo. Makanisi na biso evanda na kati ya ligne. Kolo, makanisi moko te ekoki kovoyage. Yawe, kumbama na yo, oza Nzambe. Naza nani natelema liboso ya batata na bamama mpe na bana mpo na porte parole eternelle. Nabondeli bongo na nkombo na Yesu. Amen. Lelo toza na mokanda ya de roi de roi 17 eza mwa molai tokobanda yango na, na 33 toye kosukisa yango na 41 me ezokorepete nango kaka eloko moko de, euh, de roi kwaj bakonzi eh? Mokapo ya mibale na soki nayebi ndenge balobaka te pardon de roi 17 tokobanda yango na, na verset 33 ti na 41 dos reis 17 33 até 41 tu a ler a palavra Tolandi lecture bien aime. Biblia ezali koloba na biso tokoki kosambela banzambe ya bikeko te, tokoki kosambela banzambe ya bapaya te, tokoki kosambela banzambe songolo mpakala te. Bien aime, na ntango tobongoli motema toye epai na Yesu, esengaka fo vrema koya libela na mboka na Yesu Masiya, koya libela na ndako na Nzambe. Ezala te ke likolo moko etikali na nzela, likolo moko ezali kokota na zamba, likolo moko ekoti na eglize, likolo moko etikali na ndako, loboko moko ekoti na eglize, loboko etikali na ndako, litoi moko ekoti na eglize, litoi moko etikali na ndako. Bien aime, lelo tozali komona basambeli ebele bazali penepene ya lingomba, bazali na kati na eglize, me makanisi na bango ezali mosika mpo ete Nzambe aza pene na bango te. Bango posa na bango ezali kaka ake na ye eglize, akoti na ye na ligne, me bunzambe kati na ye ezali te. Mosala na Nzambe atiaka yango na pratiki te. Maloba oyo etali Nzambe abuaka, mitindo na Nzambe alandaka yango te, mibeko na Nzambe alandaka yango te. Akamata dikomandima oyo Moïse akendaki kozwila biso, abuaka yango, atia yango na se ya makolo. Bien-aime, na yango lelo toye koyekola kati na esika oyo balobi na biso na makomi ke ti lelo ti lelo oyo mutu moko te azali kosambela Nzambe ya solo, mpo ete tozali komelange. Bien-aime, fufu na pondu balambaka yango nzungu moko te, madesu na fumbwa balambaka yango nzungu moko te, me biso lelo tokoma komelange. Lelo naza na ndako ya nganga, na pokwa nazali na eglize, na tongo nakendaki kosolola na nganga, na butu nake na ndako ya Nzambe, na tongo nakendaki kosolola na nganga, retraite ezali kozela ngai, veye ezali kozela ngai. Alleluia, bien-aime. Alleluia. Yango wana temi na biso ya lelo ezali ke ti lelo mabota ebele eyebi Nzambe te. Mabota ebele ezali kotambola na bakisi. Mabota ebele ezali kotambola na mibeko ya famille, na mibeko ya bakoko, bien-aime, mpo ete bakoko na biso, biso bokoko tokotika te. Otie Bibilia na maboko na yo, ozali kotambola na balabala, me bokoko ereklamaka yo mikolo nyonso, mabe ereklamaka yo mikolo nyonso, pasi otambolanaka yango butu mpe na moi. Olie otia Nzambe azali na bomoi na pratique, ozwa misala ya bakoko, ozwa mosala ya banganga, ozwa misala ya libota. Yango wana nde otiaki funda na motu, bien-aime, oyo yo otambolaka na yango. Eloko ekoki kolibere bomoi na yo, okamata obwaka yango, bien-aime. Lelo toye na teme ezali koloba ke tokokufa te, tokobika, bien-aime. Tokobika te soki tobwaki mibeko, tokobika te soki tokotosa Yawe te, tokobika te soki toza double face, tokobika te soki tozali komema mbeli ya minu mibale. Bien-aime, mbeli ya minu mibale ezokisaka ntango nyonso. Ntango okosimbila yango mopanzi, ozoki. Ntango okobalusa yango kuna, ezoki. Na yango Bible ezali koloba esengeli tosambela banzambe mibale. Yo oyo tikala na systeme ya baSamariteni, bien-aime, ntango yango yo bongola motema na libota na yo. Aleluya, aleluya. Bible ezali koloba bango baboyaka kotika bakisi na bango, baboyaka kotika banzambe ya bikeko, baboyaka kotika misala na bango ya mabe, baboyaka kotika malgré bazalaki kolata poso ya meme, me mitema na bango ezalaki ya nkoi, bien-aime. Mitema na bango ezalaki ya kopusana te. Bazalaki na kati na lingomba, bien-aime, me mitema na bango ezalaki mosika. Yesu Masiya azalaki mosika na yango. Bible ezali koloba, aleluya, na Liki 13, bien-aime, ebele bazosalela ngai, ebele bazosambela ngai, me mokolo moko ntango bakobeta porte, Nkolo akofongola porte na ye te. Akoloba na bango ke bolongwa kuna, bamiyibi, po ete ngai nayebaki bino te. Aleluya. Ntango akomilengela yango oyo esengeli tosala boyokani na Nzambe, esengeli totosa mibeko, esengeli tolanda yango, esengeli tolanda Yesu. Avant-hier nalobaki, salela Nzambe wana, pesa ye motema, tia misala na ye na pratique, landa ye, bien-aime, tanga makomi, médite parole. Aleluya. Wana nde ezali nde kolanda Yesu oyo aza na bomoi. Gloire à l'Éternel. Tozala babon Samariteni te, bien-aimé. Tozala, pardon, baSamariteni te, baoyo batambolaki lisuku ntia lukaya. Azali kotambola, me liloba na Nzambe azali kotanga, azali komélanger na kisi, bien-aimé. Aleluya. Po ete Nzambe na biso alobi aza lelo, lobi, libela na libela. Alobi ye nde bakangisaka ye na nzambe mosusu te. Ainsiste, makomi ezali koloba na biso ke tofukamela banzambe ya bikeko te. Bien-aime, mokolo Yesu akutanaki na mwasi ya bon Samaritaine, alleluya, ezalaki na libulu ya Jacob. Me libulu ya Jacob, bien-aime, ebandaki kotokela bato nyonso mai te. Ezalaka na bato oyo bamelaka mai ya libulu ya Jacob, ezalaka mpe na baoyo bamelaka mai ya libulu ya Jacob te. Bien-aime, différence ekozala na baoyo bazosalela Nzambe na baoyo bazali kosalela Nzambe te. Ofukamelaka Nzambe nini? Ofukamelaka Nzambe nini, bien-aime? Lelo oke na ndako ya nganga, lobi okoti église, na retraite ozali, bien-aime, na baveillées ozangaka te. Chaque dimanche ozali na kati église, chaque jour ozali na kati na groupe, bien-aime, me kindoki, me kisi, bunganga, bukoko tozali kotika te. Alleluya. Yango wana, bien-aime, Exode 23 ezali koloba na biso toza bele na Nzambe moko oyo biso tozali kosanjola, toza bele na Nzambe moko oyo abongili masanjoli, toza bele na Nzambe asolo, Nzambe na bomoi, Nzambe asimba ngai na yo na loboko, Nzambe atambosaka biso, Nzambe abongili nkembo, Nzambe abongeli masanjoli, Nzambe alokotaka na potopoto, Nzambe abimisaka na hôpital, Nzambe abimisaka na coma, Nzambe apesaka nyonso, po ete nyonso ntango ye apesaka yango ezalaka ya kimia. Alleluya. Bien-aime, tosalela bikeko te, me tosenga mayele. Bofungola mokanda ya Nzambe. Alleluya. Biso nyonso tofungola mokanda ya Nzambe, tokotanga parole oyo, tokomprendre ke Nzambe azali nani mpe bikeko ezali banani. Aleluya. Na pisome, aleluya, na pisome sai 15 a partir ya verset 5 ti na 8, tokenda kotanga makomi na Nzambe, totala nini oyo Nzambe azali koloba na biso na kati ya chapitre oyo. Natangi makomi, aleluya, na pisome sai 15 na verset, aleluya, na verset 5 ti na 8. Aleluya. Yango ezali na monoko kasi elobaka te. Bikeko, bien-aime. Na bandeli na 4. Kasi bikeko na bango ezali bobele bibende. Bango moko bato basala yango. Yango ezali na monoko kasi elobaka te. Ezali na misu kasi emonaka te. Ezali na matoi kasi eyokaka te. Ezali na zolo kasi eyokaka solo te. Ezali na maboko kasi esimbaka te. Ezali na makolo kasi etambolaka te. Ebimisaka ata makelele moko te na mongongo. Bato oyo basalaka yango bakokani na yango, na baoyo nyonso batiaka mitema na yango. Aleluya. Bien-aime, bato oyo basala bikeko bakokani lokola bikeko na bango. Bato oyo basala bikeko bazali na image ya bikeko, po ete ekeko azali koloba te, azali kokende kongumbamela ekeko. Ekeko ekopesa mbote te, ekeko ekopesa eyano te, ekeko ekopesa eloko te. Eya ekeko oyo ekolakisa ye nzela moko ya bomoi te. Na yango, bien-aime, biso bana na Nzambe esengeli tokangama na Nzambe. Nzambe azali na nyonso. Bien-aime, tozali koya na mabota na biso na kati na lingomba, tozali koteya mabota na biso, tozali koloba ke tokokufa te. Bien-aime, mpona tokufa te, eske tobwaka bikeko na bandako? Dessin nini ozalaka nango na ndako? Ekeko nini osomba na kati ya wenze? Ekeko nini osomba na magasin oyo yo otia na ndako na yo? Peut-être ekeko wana, bien aimé, eza ekeko ebongwanaka nguma, eza ekeko ebongwanaka nioka, eza ekeko ederangeaka ndako na yo mobimba, eza ekeko ederangeaka foyer na yo mobimba, eza ekeko oyo epesaka libota na yo kimia te. Amen, bamama. Memi ntango tolingaka kosomba bikeko na bawenze, na ntango osombi ekeko, yo olobi: "A, eloko ngai nasepeli nango, nakenda kotia yango na ndako." Bien aimé, Bible ezali koloba soki tokobondela Nzambe, nyonso ekozala na kati na bandako na biso ekozala sanctifié. Bondela mpo na eloko oyo yo osombi. Bondela, bien aimé. Tobondelaka kaka mpo na biloko ya kolia te. Bondela mpo na elamba oyo bakabeli yo, bondela mpo na eloko oyo yo osombi, bondela mpo na fleur wana otie na ndako. Bondela, bien aimé. Surtout bacadre oyo tosombaka, okekuta cadre ya kitoko, osombi yango, otie yango na mur. Bien aimé, cadre oyebi moto asala te, oye nango lobondela, obondeli to mamiki yango mbala moko na mur. Nzoka nde table wana, cadre wana ekomaka nguma na butu, ekomaka bato na butu, oyokaka makelele na kati ya ndako na yo. Bien aimé, esengeli tobima mpo na biso na bana na biso lobi. Tobima na Jeru, aleluya, tokɔta na Jerusalem, na mboka ya nkembo, po ete Bible ezali koloba bato nyonso babimaka na Jerusalem esengeli bazonga na Jerusalem. Kotikala Samariteni te na kindoki na motema. Sambela Nzambe ezali ya solo, ndenge Jean 4 azali koloba na verset 23 na 24. Elobi na biso bato oyo basambelaka Nzambe ezali bato oyo bayebi valeur ya Nzambe, eza bato oyo bayebi Nzambe, baadorateur ya solo. Bien aimé, bakenda koadorer Nzambe na molimo mpe ya solo. Aleluya. Fukamela Nzambe bomoi. Bien aimé, esika tozali kozanga sagesse wana, roi Salomo alalaka. Bien aimé, roi Salomo alalaki, azali kosenga sagesse na ndoto, azosenga sagesse na ndoto. Alobi: "Nzambe, ngai nakokotambusa Israele te. Yo siko na miniti oyo, Israele eza libota na yo, Israele eza bana na yo, Israele eza noko na yo, Israele eza nyonso ya yo oyo ebotami na kati na libota. Yo siko oloba: Nzambe, nga moko nakokotambusa libota te, nga moko nakokotambusa. kokoka na ngai te, ngai moko kaka chretien, nga moko kaka nasambelaka, nga moko kaka nazalaka ya kotelema, balibota na nga mobimba baza bandoki, libota na nga mobimba bato na milangwa, me nga Makiese na tongo na lelo natelemi, natelemi, nasengi mayele na Nzambe mpo na libota na ngai ekufa te, libota na ngai ebika. Aleluya! Roi Salomo asengaki mayele, bien aime, ezali na 1 Roi 3 na verset 9. Asengaki mayele mpo akoka kotambusa Israel. Yo mpe senga mayele otambusa libota, yo mpe senga mayele okamba libota, bien aime. Ta mosusu na libota na bino ezali yo nde moto obima motu, bato nyonso na bana mike na banoko bakoma kobenga yo yaya. Ntango mosusu mpo oza na poto, ntango mosusu mpo oza na magasin, ntango mosusu mpo osalaka bien, ntango mosusu mpo opesaka bango, yango wana bakamataki yaya nyonso bapesa yango na motu. Bien aime, ntango ozali komema charge wana, mitika na maboko na Nzambe mpo ete Nzambe akamba yo. Aleluya! Nzambe aza na bomoi. Bien aime, kilo nini omemaka na motu mpo na libota na yo? Tika ke kilo wana osangisa yango na losambo. Soki libota na yo ezali libota ya banzambe ya bikeko, yo lobake: ngai nakosambelaka banzambe ya bikeko te. Ngai nayebi Nzambe azali na bomoi, nayebi Nzambe oyo eloba na ngai natosa mibeko. Ye wana Nzambe ngai nakokangama nango. Bien-aime, ebele azali koteya na podium, bien-aime, me nzungu ya kisi ezali kuna na se ya mbetu. Na mibeko ya famille, coutume ereklamaka ye. Bien-aime, yango wana bazoloba Basamaritaine babandaki kosambela Nzambe, me bazalaka double face. Bien-aime, babandaki kosambela Nzambe ya bomoi te. Bible ezali koloba na biso, esengeli kopona kaka mokonzi bele moko. Soki olingi koadorer royaume ya Satana, adore royaume ya Satana. Soki olingi koadorer Nzambe, adore Nzambe. Bien-aime, koma expliquer bato basalelaka Satana balingi kutu koyoka nkombo ya Kriste te. Badisciple ya Kriste eza bango nde bato bazali kokende koluka Satana. Alleluya! Monde à l'envers. Bien-aime, esali mpasi na mawa ntango mama Saka azali komodérer, asouligner eloko moko kote ya bana. Bien-aime, soki tozocomprendre te, monde ezali ya kokufa. Na ntango tozoloba Yesu akoya mokolo nini, Yesu esi aya déjà. Eza lokola badisciple batambolaki na Jean Baptiste, bazalaki koluka Eli, nzoka nde Eli ezalaki nde Jean Baptiste oyo bango bazalaki kotambola na ye. Alleluya, gloire à l'Éternel! Pesa Nzambe na yo mabonza mokolo na mokolo. Pesa Nzambe na yo esika na motema. Pesa Nzambe na yo, aleluya. Pesa ye lokumu po ete azali Nzambe malamu. Ngumbamela ye na ndenge solo. Kamata banzambe ya bikeko, bwaka. Kamata mibeko ya famille, bwaka. Kamata mibeko ya famille, bien-aime, kotisa yango na sa ya makolo. David azali koloba: kamata bayini na ngai nyonso, nakotisa bango na se ya makolo. Kotala te ko papa na ngai abotaka nga, kotala te ke mama na nga abotaka yo. Bien-aime, mutu oyo akodéranger yo lobi, nalobaki yango soki avant-hier, akowuta kaka libanda te, memi na kati ya ndako. Mpo na nini yo simba koroni na maboko na yo, bien-aime? Po ete yo simba losambo, osimba losambo na kati ya ndako wana, libota na bino mobimba bayina yo, me libota wana mpona ezala délivré ezali bele na maboko na yo. Aleluya! Tia mokili mosika, tika vraiment mokili mosika. Lobake mokili, libota na ngai nazomona yango clair te, nyonso na libota na ngai emarchaka te, peut-être ezali bikeko ya kala. Bien-aime, Rachel, Bible ezali koloba na ntango Jacob akendaki kozwa ye, Rachel ayibaki ekeko ya papa na ye. Bien-aime, ezali na mokanda ya Genèse. Ayibaki ekeko ya papa na ye. Ye akanisaki azwaki lobiko, ye akanisaki azwaki mbongo, ye akanisaki azwaki royaume du ciel, nzokanda abimaki na malédiction. Alleluya! Amen. Bien-aimé, po to faire attention. Bible ezali korappeler biso awa tozala reconnaissant tant que Nzambe ezali ye moto abimisaki biso na Egypte. Ezali kotalisa biso exemple lisusu ya Jacob. Jacob, aleluya, azali koloba na biso ke libota ya Jacob, bana ya Jacob esengelaki batosa mitindo. Ntango bazali koloba Jacob, tozali komona 12 12 tribu ya Israele. Bien-aimé, awa tozali komona Israele, aleluya. Jacob akomaki Israele na kombo ezalaki ya lokumu na miso ya Nzambe. Soki tolandeli yango na Genese 32, esika Jacob abundaki na Nzambe, kuna nde tokenda komona esika Nzambe aboyaki kombo ya Jacob, po ete kombo ya Jacob ezali moyibi, mpo ete Jacob abotolaki nyonso ezalaki ya Izau. Yango wana Nzambe esengelaki ye achange ye kombo Israele. Aleluya! Babengaka biso na bakombo nini? Oboti mwana na yo, ozopesa ekombo mapasi. Oboti mwana na yo, ozopesa ekombo mankenda. Oboti mwana na yo, ozopesa ye kombo dila. Bien-aimé, obanda kolelaka kaka mwana wana vi na ye mobimba, abanda kolela. Mpo na nini? Bakombo ezokoreklame ye mapasi, bakombo ezokoreklame ye. Bien-aimé, na yango tosambela Nzambe azali na bomoi, tobima na banzambe ya bikeko, torekonetre bolamu ya Nzambe oyo alongolaki mabota na biso na Ezipte. Awa balobi na biso, aleluya, bango batosaki Nzambe te, batosaki Nzambe te, kobanda na bana, kobanda na batata, koya na bakoko. Bien-aimé, lelo tosengaka bolimbisi likolo ya bakoko na biso na mabe oyo bango basalaka. Baloba, aleluya, mokili eloba boye, bakoko baliaki manga, me biso bana tokoma koyoka minu ngai. Esika toyoka minu ngai te, bien-aimé, il faut kotelemila banzambe ya kala, po ete Bible ezali koloba tobwaka nyonso ya kala. Na mokanda ya 1 Corinthiens 7, Bible ezali koloba, Bible, mokanda ya 2 Corinthiens, Bible ezali koloba na biso, non, pardon, mokanda ya 1 Corinthiens 7, Bible elobi na biso boye: mutu soki abongoli motema, mutu ntango azwi bateme, akomaka ekelamu ya sika, nyonso ya kala babwakaka yango. Me Basamaritaini, bien-aimé, aleluya, bisika nyonso bakutaki temple, babandaki kokota na mikakatano na bango, babandaki kokota na bikeko na bango, babandaki kokota na bakutimi na bango. Me kutimi wana ezali kosenga elongwa, kutimi wana ezali kosenga ebima na mabota na biso, po ete biso na mabota na biso, bien-aimé, tokufa te. Me soki tokosambela na double face, mabota na biso ekokufa, mpe biso moko tokozwa bomoi abo tokozwa bomoi te. Nalobaki, ntango tozali kobondela mpona tokufa te, soki vraiment toza na kati ya makomi oyo biso tozali koteya, toza na kati ya mabondeli oyo tozali na yango, bien-aimé, déclaration na yo na ngai faut ezalaka ke nakokufa te, nakokola na bana na ngai. Nzambe, epesanga vie molai, pesa mpe bana na ngai vie molai, au nom de Jésus, amen. Bobele Yawe moto azali mokonzi na nguya. Avant-hier nalobaki, Lidia andimelaki Nzambe, ye na libota na ye. Na Acte des Apôtres 16 31, Bible ezali koloba, Lidia alobaki: "Nga na libota na nga na kondimela Yesu, nga na libota na nga na kosalela Nzambe." Bien-aimé, ezali na makomi ezali koloba na Isaïe 43 na verset 18, Bible elobi: kokanisa lisusu bevenima ya kala te. Liboso soki ozalaka ndumba, kokanisa yango te. Lelo okoma na Yesu, okoma mwasi ya Yesu. Bien-aimé, soki obandaka kosala avortement, kokanisa bana olekisa te. Lelo pambola Nzambe na bana Nzambe apesi yo. Na yango kokanisa na evenima ya divorce te, po ete Nzambe oyo azali na bomoi azali kobatela bomoi na yo. Ezalaki libala te moto ekokaki kopesa yo bomoi, me na ntango libala ekufi, bien-aimé, na ntango mobali akufi, bien-aimé, telema, otombola évangile, tambola na nzela na Yesu. Halleluya! Pangusa mai na miso, bien-aimé, zwa relève. Na yango Bible elobi Soki botangi lisusu na Isaia 43 19, ye alobi ke Nkolo alingi asala makambo ya sika. Me soki yo kotikala na bevenima ya kala, ya kokanisa bikeko ya kala, ya koyiba ekeko ya laba, bien-aime, Nzambe akosala makambo ya sika na libota na yo te. Na yango libondeli na biso tozali na yango, bien-aime, nga nazosepela tozala vema na kati ya connexion ya liloba oyo ezosangisa biso mikolo oyo na nzela na mabota na biso. Bien-aime, aleluya, tokokanga na biso kufa te, ke kufa ezala te, me kufa ekozala na ngonga nango. Toboyi nde bamore subite, bien-aime, toboyi bamore oyo ezali mwana aza moke, mwana abeli te, akufi, likambo ya moke kaka mama akufi li... Bien-aime, toa na posa tokola ndenge baoyo basalaki na Bibilia bakolaki. Bien-aime, ezokodependre na yo na ngai toyeba ndenge nini tokotambola, toyeba ndenge nini tokokamba mabota na biso. Bien-aime, mabota mosusu ezali kokufa sans volonté ya Nzambe. Mpo na nini diable atelemi na kati ya libota? Mpo na nini distraction na kati ya libota? Yango wana ezokosala bamore subite ezala na yango. Abakuke, yo otelemi. Abakuke, yo ozali koyoka ngai. Abakuke, yo ozali kosambela Nzambe. Abakuke, yo osimbi munduki ya lola. Esengeli ozala prudent, zala lokola soda ntango nyonso, ozala prépare au nom de Jésus. Na yango Bible elobi tozonga na bevenima oyo eleka te. Bien-aime, efase nyonso eleka, zwa relève, bwaka bikeko ya mabota. Kotala te ke noko na nga boye, kotala te ke mama abotaki nga boye. Nzambe apesi yo munduki ya lola. Alobi tobundaka na milimu ya mokili oyo te, me tozobunda na milimu ya, aleluya, oyo ewutaka likolo. Aleluya, Nzambe alola pambola biso. Napesi liloba epai ya mama Ester, apambola Nzambe mpe akanga, apambola Nzambe, atika journée na biso na maboko na Nzambe. Mama Ester, fongola étoile. Yawe, merci, merci. Totondi yo, tokumisi yo. Tosengi koyoka liloba na yo, Nkolo, ekota na kati ya mitema na biso, tosalela yango. Nkolo, batela biso na nyonso ya malamu, talela biso ya mabe, bwaka. Yawe, toza bana na yo, leve nyonso tosalaka mabungi, me Nkolo, olimbisaka biso ntango nyonso. Yango wana sikoyo, Nkolo, tosengi nyonso oyo ya malamu osalela biso na nkombo na yo. Topesi bandeko nyonso bakei na ba rendez-vous, baoyo nyonso baza na bandako bakoti te, Nkolo, batela bango. Nkolo, batela bamboka na biso nyonso eza na bitumba partout, eningani, bapasi, bamaladi. Nkolo, soki otiki biso, nani lisusu tokobatela biso? Bele yo totiaka kaka elikya epai na yo. Na jeune na biso tokolanda, Nkolo, batela ekende ti na suka. Olendisa biso, Nkolo, tolonga na kati na jeune na biso tokosala. Nkolo, toza na mingi ya koloba te, Nkolo, me mingi ezali yo moko oyebi moko na moko. Toza na babesoin na kati na yo, osalela biso. Yango wana tolobi merci, Seigneur Jésus de Nazareth. Amen, amen, amen. Amen.